Sarah Tola TV. J'étais contre makambo wana, j'étais contre bato nyonso baofinga Bellevue. Mais après je me pose des questions. Baye na kofinga. C'est-à-dire moni na musique ezali, c'est-à-dire moto na moto efanda na moto ne afingelaka ye. Lelo na théâtre mpe ezali. Na théâtre mpe lelo ezali. Seul moto na théâtre na moto afingelaka ye te ezaka Bellevue. Sarah Tola TV. Mais hormis les réseaux sociaux, il n'y avait pas aussi vraiment des insultes. Ouais. Tu vois, mon maman, il doit finga maman Lipati boye. To maman bomengo afinga maman alinga to afinga papa Doudou Ngafura. To mona Kokodioko na masasi bazo swana. To mona Faustin Sukari Elombe na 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 papa na bango Chitenge sana babundana nde bandaki kobundana. Ça ça n'existait pas en fait ezalaki te. Sarah Tola TV. Ata motu moko te oyo afinga madame afinga afinga bango ata na voice pamba ke bino nde bolongwe boye etali bino bokende c'était comme ça naturel basi décide bababi lelo tokofinga bellevue malamu kaka bakisi bellevue na miniature babandi ofinga ye Sarah Tola TV. Et lelo bilan eza positif na part wana na côté mosusu bilan eza négatif parce que bandeko bakoti trop na futilité ouais. bandeko ebele bakomi kocalcule nde nini bakokweyisa madame bellevie akoya mpo mm. bango baavance bango bazwa place baza ye moko te baza bango moko te avec baza ebele oyo basangani na baproducteur basangani na bamesene oyo bayaki baza na idée comment faire en fait leur but eza comment faire mpona kogagner marché ya théâtre kolongola bellevue na marché mm. c'est ça leur projet okay. Sarah Tola TV hey, eh, respect eza te respect ya te or tendance série wana amuta théâtre moko kaka ayebana te apancha sikoyo na mafinga tu vois eza sans moquerie sans quoi que ce soit eza juste analyse toyeba place mafingi eutaki après un moment c'est fait que tendresse azwi à lire akomi mpe kofinga bacomédien mbala moko bakomi mibale ye na anima kwakala anima kwakala azalaki comédienne te après tendresse ntango akomi koregle sikoyo bacompte ya bato oyo il faut afinga na internet bato oyo aza na baproblème na bango individuellement moto moko asalaki abetaki peut-être 12 na tournage ayo ozongisela yango na tv Banaki bana mokili mobimba yo moto olukaka place ya kopema mpo ozwa repo na yo kitoko tala place ya kopema yango oyo chez Vicky Lodge appartement awa okoya kaka na bilamba na yo ndenge kaka ozalaka nyonso okokuta yango awa bazali na baappartement oyo ezali na 3 chambres salon cuisine douche ya kitoko mpe bazali na baappartement mosusu ya 2 chambres salon cuisine service ekuba awa soki okoti chez Vicky Lodge appartement okokuta bambetu ya kitoko nyekese nyekese tala kaka ndenge ezali na badesign na ya deux fois te ebongo kote ya basalon vip eye biso e mpe sala manger basplit ya mobimba c'est-à-dire ke awa mpenza ovandi lokola na pole nord mpo malili ya kosakana te kote ya mai lala pongi ya babebe mpo mai awa ekendaka te ebongo kote ya courant zala mpenza na pongi bazali na mobange na groupe électrogène oyo soki kaka courant ekei pan courant eye pum mbala moko groupe epeli oza mobimba okosentir yango kutu te okanisi esuki bongo tin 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 awa chez Vicky lodge appartement bazali mpe lisusu na boîte de nuit ya kitoko adresse ezwami na avenue lifuta numero 4 quartier Lagos arrêt mosquée référence plaza na commune ya Nsele to mpe okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo awa chez Vicky Lodge appartement nyonso ezali ya pio mbote na biso ezali nga wa bino artiste comédien Jean Molayi nafandaka na France Senwave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo regulierement na rdc mboka na biso. Avec Sendwave, nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro et yango eza ko permettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike mike na baposa na bango ya mike. Kitoko! Nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai et puis nakobakisa eloko te na mbongo nakotinda. Na yango, bo telecharger application ya Sendwave et puis bomona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Confort et proximité du service. Véhicule neuf, tarif accessible pour tous. Majabou Cab, votre solution pour vos déplacements. Majabou Cab, à l'heure, à la journée, réservation aéroport. Majabou Cab, votre solution pour location des véhicules. Majabou Cab, 085 435 00 00. Majabou Cab, location disponible via application Android et iOS. Majabou Cab, l'univers du confort. Saratola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Bilan 2023 ya ba comédien 2023 mobimba oyo mafinga bato bafingami comme pas possible. Nazoyeba te bato batalaka biso, bato batalaka ba comédien, bato batalaka ba musicien, baza kaka ba personne humaine ou soit bazalaka na ba âme te. Ntango mama ozovanda na ndako okoloba kosambela kolingaka ba PD te, mokoma fanatique ya PD. Ntango mama ozovanda na ndako olobaka nga nalingaka bana oyo bafingaka te, mais soki omoni mwana moto mosusu azofinga na télévision eti maboko, eza hypocrisie, eza rythme sika, eza eloko tokotisi na kati ya communauté congolaise, ezwi esika to pe tobenga yango nini. Papa Elomba abimisi bana ebele na groupe Simba et la majorité ya bana na ye baza parmi bato oyo bazo cartonner lelo na réseaux sociaux, bazo cartonner lelo na ba film. Mais oso mona mwana azo permettre ba fanatique na ye bafinga tata oyo abota ye. Soko omoni mwana komo otinda, mwana komo otika ba fanatique bafinga papa oyo abota ye, c'est que ye moko nda na poso ofinga papa. Ma utiliser kaka bana oyo baza ndinga ndinga na ye. Nani aye kobebisa théâtre ya Congo? Nani amemi mafinga na théâtre? Nani alakisi bato ke faut kofinga bato, faut kotuka bato, faut koseka bato, faut koignorer bato? Mafinga ezwi place na théâtre. Eya na moto moko apesi yango ebonga, avandisi yango. Lelo tokomona moto akofingo na tongo na pokwa, bayeba s'afficher na ye, bakangi na ye photo. Ndenge moko na miziki, bakofinga yo na tongo na pokwa, affaire akoti studio alati casque abwaki kindingu. Donc communauté congolaise bapesi mafinga esika, bapesi ingratitude esika. Na ngambo ya ba comédien, nani oyo aye ko détruire théâtre? Nani apesi bato ya mafinga esika? Parce que ya na bato mosusu ba na éducation te, bauti nango na ba famille. Ya asalaka émission kaka ya polémique na mafinga. Alors, moto aza na éducation akoki jamais ko soutenir moto afingaka. Soki omoni moto ao soutenir moto afingaka, donc ye nde apesi yango esika, alobi bato ya mafinga nyonso boya epa na nganga na kopesa bino repos, azwi ba kicha atandeli bato ya mafinga nyonso apesi bango place. Bandeko mikolo oyo totelemelaka ba anti-valeur. Ba live na biso nga na kokumisa su musicien moko nanu te, na kokumisa su ba comédien nanu te, tozotelemela ba anti-valeur. Na ba musicien, na ba comédien, ba na charge ya responsabilité ya destruction ya jeunesse. Ba fanatique ba comédien nyonso bozwa bakiti. Ba comédien, prenez aussi vos chaises. Na osala analyse nga mote mikolo na akanga na noko yams. Mikolo na akanga na noko yams na osala analyse nga moko te. En tout cas mbote na batu nyonso tout ba meilleurs fans du monde na lingi bino trop. Maman présidente Nana Moussibou, un clin d'œil spécial à toi. Mbote na Sol Mbemba, président bébé, na bandeko nyonso to bolinga nga ba oyo bosabona nanu te bosabone massivement na chaîne YouTube ya Sarah Tola et puis na chaîne YouTube ya Top Max officiel ya Noko Yams Yambe. En tout cas, nazongi na régie papa Josué tiela biso élément oyo esepelisi motema na yo et puis on se retrouve tout juste après. Sarah Tola TV. Ah, je marie qu'un garçon. Ne fais pas ça. Sylvie, Chérie, je t'ai dit que je voulais être ton amie, moi. Quoi Qu'est-ce que je fais au bon Dieu Pour me donner un enfant comme ça Ça, ça. Je, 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 je peux le... Qui va se marier Moi. Tu vas faire De quoi manière, tu les mets où là Je vais me marier. Neuf mois pour cracher une belle fille comme toi sur terre. Eh bien, écoute, je ne laisserai pas le diable t'écraser comme ça. Ouais, ça va bolingwa Satan. Attirant soit dans des Hein Elle te trompe. Regardez-moi ce monsieur, espèce, espèce d'un réfugié. Tu es un réfugié. Vous savez, quand vous êtes en colère, vous êtes belle comme Karaba. Ça me donne envie de devenir Kirikou et venir même vous draguer. Maintenant, chacun a. Vous devenez emprunté, relou. Bon, écoutez, je vais vous expliquer. Baby C, c'est une petite que je vois Je ici. l'appelle pas Baby C, elle s'appelle Sylvie et c'est tout. Sarah Tola TV. Voilà, nous sommes de retour. Noko otiela biso nini? Otiela biso nini? Choix parental. Ah, yo yebi de ki ya choix parental. Atie biso nini? Quatrième épisode. Quantième. Osali kaka choix. Atie choix selon ye. Donc voilà, boketa film wana eza film moko kitoko Poutine akomi. Bokenda kotala ba film et puis bozala d'habitude ya kopartager. Bovandaka na makambo mafinga te. Mafinga eza bassesse ememaka ba onde négatif. Omona ba projet na yo nyonso makambo bandolu kosala po se réaliser kozala na pasi parce que oza distrait. Fondation Sarah Tola a réalisé formation oyo ekobanda le 15 au 18 février. Bandeko ba diaspora et ozala online na Zoom et puis bandeko ya Kinshasa et ozala précisément en face ya grande poste na ville. Hâtez-vous car les places sont limitées. Inscrivez-vous s'il vous plaît. Mutoza na besoin okota na kati académie Sarah Tola kota sala inscription na yo. Maman Sarah okende Chine, bata ba groupage na okende Chine. Donc er yango yango. Noko yabs mbote. Mbote maman Sarah, mbote na bandeko nyonso batali biso, mbote en tout cas boza ebele botala biso. Je vais commencer par dire un grand merci à la maman chérie à moi aussi, base ya famille Libota na Londres, maman Claudine Bokatola, je te salue aussi. Maman José Lusadi na pesi yo mbote, maman Sylvie Flavia na pesi yo pe mbote, maman Diasona ma Albertine na pesi yo pe mbote. Maman Gisèle Choka na pesi yo mbote. En tout cas na pesi famille Libota mobimba mbote. Na bosani te base ya Belgique ya famille Libota. Maman Aniba Siper na pesi yo mbote, na pesi pe mbote epai ya maman Mita Dina, pesa nanga mbote pa maman Lili mère double mbote na bino. En tout cas mbote na bandeko nyonso bazili libakwa kolanda biso. Na bosani te papa Robert Kongi Vuluzi inspecteur Kin Plateau na maboko na ye kuna zéro illettré bana ba otanga kitoko. En tout cas l'expression l'expression nyonso ya PSP eza na maboko ya papa na biso. En tout cas félicitations papa Robert Kongi, merci na ndenge osala biso confiance et puis na ndenge ozopesa bana batanga boye nde ezalaka. Merci beaucoup na mama Sarah na Josué tobandi mosala nde nalobaka toujours oyo akobeta libaku alimbisa, mais tosalaka bongo nabetisaka bino libaku na nko, mais bolimbisa na suka. Mpo nini nalobaka na nko? Parce que vérité ebimaka awa eblessaka, mais l'essentiel eza elibéré yo quand même na baproblème oza nango. Yango nasalaka effort ya kobetaka bino mwa babordure, babotutana vraiment mpo na ngai esalaka nga bien. Je suis communicateur à Madame Bellevie, aussi analyste, je fais des analyses. Côté négatif, on condamne avec beaucoup d'énergie, et côté positif, on encourage sévèrement de peur que bandeko ba avancer. Voilà. Merci Noko Yams tokende mbala moko na analyse na biso. Bilan 2023 pour na culture ya mboka na biso, surtout précisément na ngambo ya théâtre. Bilan analyse nini kosala? Bilan eza quelque part positif, quelque part aussi négatif. Ok, pourquoi? Je vais parler des branches. Pourquoi Dans positif, branche, pourquoi négatif? Il y a la positive artiste qui se bat entre eux. Les artistes au Bunda, na effort na bango moko po makambo ezala très bien. Moni, Madame Balvi, Madame Dinana, Madame baza ebele, bref, au bango nyonso bazolinga kosala quand même effort ya ko revaloriser mosala mboka na biso. En tout cas par là nde na bilan eza positif. Madame Bellevue azosala effort. Mazaka ye moko, bilan eza positif ndeni po ye moko, oh, art ya munene. Ouais, ouais, donc, bilan eza ya salika à part mukie ya parti na ye, Si. eza positif, mais soto che théâtre ya Congo mobimba baza ebele, bilan eza négatif. Bilan, quand je parle de bilan positif, ça dit que mon a ba vidéo Madame Bellevue a comblé la place à Baninga. Ok. C'est-à-dire au moni na année 2023, Madame Bellevue a pu réaliser plus de 33 films. Quelque chose qu'on peut le dire entre nous, c'est infaisable en fait. C'est pas pratiquement possible. Mais Madame Bellevue a pu réaliser quand même plus de 33 films en 2023. A comblé vide de bateau, ba tourna qui ba 3, ba 5, ba 6 films en année. A lié à battre record. Donc là déjà il faut dire que azana challenge, challenger T, à la peine anniversaire T. Côté négatif, culture en mboka ils a vraiment quoi avancer T. Il y a un moment où côté positif, l'autre on va filmer en français. So moni Madame Bellevue ça va filmer en français et puis ils ont tellement très bien. Et tellement très bien. En tout cas félicitations à Madame Bellevue et permettre à la communauté Moussousou batala théâtre bazwa biso, quelque chose. Bazwa quelque chose. Ba loba pe oh théâtre ezande ya ba congolais. C'est C'est ça, ça. en fait le biso to linga. Moto total ba théâtre ba biso ba africain total ba ah oyo eza nde ba nigérien, ah oyo eza nde ba angolais, ah oyo ezaka nde ba camerounais. Tu vois, tout à l'heure, on a appris ce bongo. Alors moi, je souhaiterais mieux qu'ils aient la paix. Or, oyo eza nde ba congolais de Kinshasa. Tu vois, parce que tout ça, quand même, ça doit être présenté dans la culture mosusu et puis félicité aussi dans la culture mosusu. Et les loups bilan eza positif na part wana. Na côté mosusu bilan eza négatif parce que ba ndeko ba koti trop na futilité. Ba ndeko ebele ba komi calculer neni ni ba ko koyisa Madame Bellevue koya pour bango ba avancer, bango ba zwa place. Aza ye moko te. Baza bango moko te avec baza ebele o ba sangani na ba producteur, ba sangani na ba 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 ba, ba mécène o ba yaki. Baza na idée comment faire en fait leur but eza comment faire pour na gagner marché à théâtre kolongola Bellevue na marché. C'est ça leur projet. Or bon ça la erreur. So bolongoli Madame Bellevue na marché bon remplacer nini. C'est ça le problème parce qu'avant kolongola ngana yebisaka bato adage moko likaku soka za likola nzete asimbi étape moko ya nzete parce que likaku ba marche na ye ezalaka mingi na maboko Nzete. ke na makolo. Donc atambolaka mingi na nzete. Soki asimbi étape moko ya nzete, avant atika étape wana ya nzete, po asimba mosusu, il doit être assuré Ke que mosusu. oyo wana eza bien, eza ya kopola te, eza mabe te. Akendaka boye. Donc à chaque fois azosimba, ntango asimbi oyo atelemi aza bien. Mais oyo Atiki. olinga simba awa, est-ce que eza bien? Admettons que na se bangando baza. Soki eza ya kopola bafourmi balie na kati, ntango otika équilibre na nga na oyo ekoka te. Na Na kwa. okwei. Azala Bango balie. prudent. Likaku il est tellement prudent na ba pa na ye. Yango na lobi. Bandeko oyo baza lokola kokalkule Madame Bellevue lokola a diversion na bango. Bazala prudent parce que bango batie na mutu na bango ke il faut to gagner marché ya théâtre, to longola Bellevue na marché. Biso tozwa. C'est pas mal. Bokoki olongola Bellevue, mais nous on souhaiterait pas. On ne souhaiterait pas to bolongola Bellevue. Bino bokolo bato longola Bellevue, mais boko remplacer nde nini? Parce que bino bato bolinga bolongola Bellevue, bwana marché te. Bon, on marché moi, oui, annoncé c'est un film moko par mois. Non, na une année boko produire même sous 9 to 10 films. Par contre, Madame Bellevue asalelaka biso au-delà ya 34, au-delà ya 33 films. En 2023, elle a réalisé au-delà de trentaine de films. Pourquoi? Parce que Zagui, en même temps, au forum de la Candy Star, au forum de la, na, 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 na Bellevue TV. Il y a un moni, eh, dans le bilan eza positif na marque wana. Mais négativité, bah, bah, insensé, bah, côté trop. Bah, anti-valeur et place trop. Et ça, ko booster théâtre na biso te. Par contre, ils ont que ça sonne à ghetto. Parce qu'aujourd'hui, il faut te avouer que nous, nous vivons aujourd'hui avec des insensés dans le théâtre. La Nous communauté vivons congolaise, baza. La communauté congolaise, s'il faut le dire. Nous, nous vivons avec des personnes, nous vivons avec les insultes, nous vivons avec des personnes insensées dans la communauté congolaise. Nous vivons aussi avec des personnes bah, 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 parachistes, en fait. Bato ba parachuter na, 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 na piste moko oyo ba yebi, ni Motu te ebandeli, makolo te. ni makolo, ni place tokokende, ni place tokosuka. Ba yebi te, donc ba parachuter ka ba koyi wana. Ce sont des personnes qui vivent avec les insultes. Voilà. Merci beaucoup Noko. S'il faut en globaliser, topé s'il faut que ça la conclusion, je trouve que na ngambu ya ba comédien, bilan penza eza positif Eza te. positif te. Bilan eza positif te, mais parmi bango il y a quelques-unes oyo Babimisi oyo mutu. babimisi mutu, ba Ils osala ont fait mosala na quand même bango l'effort, ouais. positivement. Mais en global, en général, en tout cas, bilan ba comédien eza down. Eza down parce que mutu aza moko wa a tomboli loboko, en fait. Donc. Aza moko. Et puis, les bango ba ya ba loba, ah, ya tomboli loboko, to tombola ye. Bango ba linga ba ya, ba obete siko ba Kita. na maboko. Kita. Kita sango. Kita. Kita loboko. C'est ça en fait. Or, Madame Bellevue a tomboli quand même loboko. On a idée, nga so na tomboli loboko boye. J'espère Bon, que tindika nga. lobby, so ba tindiki nga, di nana pa oki otombola. Ah, loboko. Après demain, Cardozo pe azo ya makasi, akoki otombola. Après, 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 après. Nous révalorisons de valeurs, maman. Nous, nous révalorisons des valeurs. Tout tambola na marche, il y a ba valeur. Tout tambola na marche, il y a bato ba poli. Tout tambola na marche, il y a bato ba censé ya kozala na communauté congolaise. Et non tout tambola na marche, il y a bato ba za wana pona kofingaka, kocholaka, kotongaka, ye kutu lesbienne, ye PD, ye machin, machin, on en refuse. Makamba bongo. Noko, nani amemeli biso mafinga na monde ya théâtre? Parce que soki tosali différence ya époque ya ba Mabomengo mpe baka na ba problème, hein? Si. Baka na ba problème sérieux. Bazaka na ba problème. Ouais. Ba mama Lipati, ba mama Mindondo, pe Bazaka, Aswana. baka na ba problème sérieux na époque ya ba mama Mindondo, bazaka pe na ba boyokani te, mais totikala komona makambo oyo tozomona lelo na internet te. Différence nini nano kosala ya théâtre ya kala na théâtre ya lelo? Théâtre ya kala sur le plan professionnalisme, je dirais Lelo évolué. Lelo évolué. Lelo, Technologie, lelo, sika. technologie, lelo, tout ça quand même, ba site, ba ndako, site Ndako touristique. solo. Ba site, ba ndako, ba tourner le film, tu vois quand même que non, ça va. Par contre, on attend ba lipati zele ka ndako moko ya ngwana, to ndako mibale kaka. Ba changer Ba changer ba ka, ba disposition. ba bilamba, ba changer ma position. Ya ngwana ba jouer ma ndako ba lipati, ya ngwana ba jouer ndako papa Kodi Ngafura, Dunga Fura, papa Kodi. Bon. Lelo quand même, il y a quand même l'évolution côté technologie, il y a quand même l'évolution. Mais motema mabe nde pe ezwi pe lisusu place makasi par rapport à kala. Mama Bomengo azalaki na problème na mama Alinga, mais toyokaki yango te parce qu'il y avait pas de réseaux sociaux. Mama Lipati azalaki na problème na Mindondo, toyokaki yango te parce qu'il ezalaki na ampleur te parce qu'il y avait pas de réseaux sociaux. Mais hormis réseaux sociaux, il y avait pas aussi vraiment des insultes. Qui au moins mama Mindondo afinga mama Lipati boye. To mama Bomengo afinga mama Alinga, to afinga papa Doudou Ngafura, to mona Kokodio kona masasi bazo swana, to mona Faustin Sukari Elombe na, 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 na papa na bango Chitenge sana ba bundana ni ba ndeko bundana. Ça, ça n'existait pas en fait ezalaki te. Mais lelo oyo ezwi ampleur mosusu. Lelo ezwi marche mosusu. Lelo ezwi marche pied moko eza vitesse lokola ascenseur. Ah, c'est-à-dire escalier moko ba matango eza tellement rapide lokola ascenseur qu'on ne peut pas digérer. Mais moi je dirais ceci. Le théâtre à Kala, Ezalaki bien. Ouais, ouais. Et puis théâtre kala. D'ailleurs, nayebisa yo eloko moko. Biso tokoli na ba théâtre ba ya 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 ba lipati. Tokoli na ba théâtre ya ba ya ba eh, soda mobinaka na, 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 na fierité te. Soda mobinaka lokola mobali. Tokoli na ba spectacle wana. Tokoli na ba théâtre ya ba ya ba mwana ntutu en fait. Tokoli na ba théâtre ya ba ya ba les, sans souci aza mwana mosala ye na masasi bazomelisa mwana biberon, c'est-à-dire toza quand même na ba repérage ya ba histoire oyo tobandaki kotala na kala. Nous ne sommes pas grandis avec des théâtres ya lelo, nous sommes pas grandis avec ba théâtre ya ya Dinana. Tokoli na théâtre ya Dinana te, tokoli na théâtre Caleb te, tokoli na théâtre ya Madame Bellevue te, tokoli na théâtre ya bandeko wana te. Bango baosala juste continuité ya mosala oyo esalamaka avant, s'il faut le dire. Continuité ya mosala oyo esalamaka avant epa bapapa na biso Tuitenge esala, epa bamama na biso eh, Bipendu, bamama Chako mpe ya son âme. Eza continuité wana nde lelo bamadame Bellevue baosala, bamadame Dinana baosala, bacardozo mille esprit baosala. Eza juste continuité wana. Mais bateau de commandement à l'époque, je crois, ezalaki groupe Salongo. Lelo oyo, s'il faut le dire, je dois être franc, bateau de commandement ya théâtre lelo eza pas madame Bellevue. Qu'on se le dise, bateau de commandement eza wana. Bon, toloba pe te ke toza contre bato baosala mabe, mais toza nde contre pratique na bango. Pratique na bango ya mabe. Ah, voilà. Merci beaucoup Noko, merci vraiment pour l'intervention. Là, je pense que ba sujet oyo eza ba sujet oyo faut tobetela c'était. Si. Eh, il faut vraiment tobetela yango c'était. Et na bande kotuna nani to pe ba nani oyo ba imposer mafinga na théâtre. Mafinga na théâtre eye kala mingi te. Eye kala mingi te. Eza na sœur moko boye ani makwakala. Yani. Yani. Yani azalaki na ba problème personne individuel en fait na ba comédien. C'est-à-dire aza na problème na Saratola. Aluki mutu moko boye azwela information ya Saratola. Azweli information ya Saratola, aye nango. Sikoyo mabe eyaki sikoyo wapi? Wapi? Mabe eye tangu aza na problème na Dadi Kitambala. Mais a utiliser aza na problème na comédien individuel Dadi Kitambala. Mais a utiliser comédien mususu po azwela ye ba information ya Dadi Kitambala. C'est ça. Parce que pour moto ayeba ndako ya Dadi, to po moto ayeba chambre ya Dadi, to ayeba mwasi bana na ye, faut azala moto azala Azala plus na Dadi. na Dadi. Alors Dadi azalaki plus, eza exemple na opesa. Azalaki plus na ba comédien. Po anima kwakala yeba vie peut-être ya belle vie, il faut Faut aluka aleka moto par comédien pembeni. oyo baza pembeni na ye. Yango moni Annie abandi kofinga ba comédien individuellement, c'est-à-dire elle a des problèmes individuellement avec des comédiens. C'est-à-dire il y a un problème sous na Mirma. Aluka comment kofinga Mirma, parce que je me rappelle bande kofinga mingi Mirma, Blandine Mafuta, machin machin. C'est comme ça. Après un moment tendresse, mais c'est aussi ces femmes-là, en fait, bateau wana, ne ba nebe kopesa l'information. La plupart ya bateau ya ba nebe ko utiliser, c'était plus tendresse. Après, Anima Kwakala, c'est devenu tendresse. Tendresse pe azui allure ya kofingaka ba comédien na internet. C'est commencé, c'est à partir de où Modero a eu problème moko boye, je crois c'était Karamakamba ba comédien et asali communiquer na groupe moko alobi ba comédien nyonso tokutana na Lemba na Camp Riche en diagonale ya église wana, comment on appelle ça, résurrection. Résurrection. Bar moko ezalaki wana New Plaza. Tokutana wana ndenge nini boye, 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 boye. Tendresse a débarqué na kati ya groupe wana, alobeli Modero mabe. Eh, respect eza te. Respect ya te. Or, tendresse série wana, a muta théâtre moko kaka, ayebana te, apancha sikoyo na mafinga. Tu vois, eza sans moquerie, sans quoi que ce soit, eza juste analyse pour toyeba place mafinga E outaki. Après un moment, c'est fait que Tendresse a dû à lire. Akomi mpe kofinga bacomédien. Mbala moko bakomi mibale, ye na Annie Makwakala. Mais Annie Makwakala azalaki comédienne te. Après, Tendresse, ntango akomi korégler sikoyo bacompte ya bato oyo il faut bafinga, afinga na internet, bato oyo aza na baproblème na bango individuellement, moto moko asala, abetaki peut-être 12 na tournage. Ayo ozongisela yango na TV. C'est à ce moment-là nde ekomi bablandine mafuta baye badéclencher guerre wana, nde ekotisi mafinga na internet na monde ya bacomédien. Mais il y avait pas vraiment l'impact. En fait, impact ezalaki te. So otali bavideo na bango, omona yaka ba 900 vues, ba 800 vues, ba 700 vues. Annie Makwakala nde moto anda kosala ye mosusu ba 1K, ba 1K et demi, ba 2K, mais il y avait pas vraiment l'ampleur. Bafingi Barcelone, bafingi Coquette, bafingi machin machin. Ekomaki sikoyo, soki Annie Makwakala afingi yo individuellement, omona Tendresse aye, so bosololaka bien, adéfendre yo na télévision, afingi Annie Makwakala. C'est par là que tout a commencé. Après un moment, allure théâtre théâtre joue allure mosusu, théâtre longo ya baniongo, théâtre longo ya makelemba, théâtre komi ya caché par Madame Bellevue. Théâtre ezongisi ampleur nango mosusu. Théâtre ezwi ampleur nango, théâtre epesi makambo mosusu. Madame Bellevue akomopesa bato mbongo, bakomaka mpe bafilm na Candy Star, ye moko mpe azokoma. Je me rappelle en tout cas na, oh, na Kanda Kanda, Éthiopie. C'est par là que tout a commencé. Guerre oyo ya mafinga ezwa ampleur lelo, moto aye nango makasi, on doit être clair, sans côté pris, eza sœur na biso Sila. Sila nde aye nango. Pourquoi Sila alingaka? Aza bagenre bato balingaka buzz. Actualité. Voilà. Makambo ya misia baosala. Aza yango. Aza bagenre bato balingaka actualité, aza bagenre bato balingaka buzz. Buzz. Aza bagenre bato balingaka tolobela ye, mais aza na matière te oyo tokolobela ye. To créer. To, donc, to, bon, lokwa matière olobela yango eza te. Bon, to bocréer eloko moko boye. O créer. C'est tout a commencé par wana nde ampleur ya mafingi ye. Mais na kati oyo moke. Vas-y. Tout est commencé par wana, mais bato nyonso lelo bakoma kofinga bato mpo asila, bazalaka na Bellevue, mais baza kofinga te eya motuna. Merci. Bamoura, nani, batendresse, bango tout bazalaka kuna. En fait, moi, rectification na part nanga, en fait, moi, rétrospective nazonga mwa mokie. C'est fait que ntango Madame Bellevue aza na kandakanda na Oshwe et kandakanda sur Éthiopie, ntango Madame Bellevue aza na kandakanda ya Éthiopie, qu'est-ce qui s'est passé? Bato nyonso bayo comprendre que Madame Bellevue azwi monopole ya théâtre. Ntango bato bacomprendre que Madame Bellevue azwi monopole ya théâtre, bakomi sikoyo kopesa ye mpe confiance. Bacomédien nyonso bacomprendre que, ah, bacomédien ebele bazotourne sikoyo epai ya Madame Bellevue. Bachroniqueur, baoyo nyonso basalaka baémission na bainternet, base décidaki bakende kosoutenir Madame Bellevue. Mais bato bafingaka, babanda déjà kofinga na internet, na musique. C'est ça le problème. Bamoura, ba, excusez, bagel show, batendresse, banani banani banani, babanda déjà kofinga déjà kuna. Mais pas Madame Bellevue, vu qu'il y a la moralité, il y a la, en fait, mayele, il faut ezala baye bandeki kolobela Madame Bellevue te, mais bazalaki wana kaka lokola bato bazoya ko, en fait, bazoya koflatter, s'il faut le dire. Ba renard pembe na ya corbeau ezalaki Madame Bellevue na fromage azalaki nango à l'époque, je dirais ezalaki Kingakati. Kingakati. Fromage ezalaki Kingakati. Alors, comment flatter pour na kozwa fromage wana? Il faut koapprocher ye, tozwa pembeni na ye mpo tozwa fromage oyo epa na ye. C'est par là que tout a commencé. Bazalaki pa Madame Bellevue, mais bakokaki kofinga te, parce que kofinga eza assiette na ye assiette te. Na ye te. Soki moto alobi mabe, okomona ye asepeli na yo te. Alors banda kotala mpe, ah, mais lokola twana mposa fromage ya olinga, tofinga te. Bon, tobenda nanu moto, totire nanu koni milinga ebimaka ya pamba, moto ezala te ti tokozwa fromage. Après nde toyeba nde tokosala. Juste après eyi osalaki Madame Bellevue na moto ya malamu na ye, azwi sœur na biso Sila, akotisi ye mpe na fromage. Bayokende Kingakati. Kingakati moko bakendaka, je crois azwaka babaresi Madame Bellevue. Na, na, na autorisation mama Olive te. Na bolingo na ye. Ah, bandeko baoke kuna bakozwa ba 500 ba 500. Yaka kota, yaka kota, yaka kota, yaka kota. Nde ba se retrouva na Kingakati. Mama Olive azwa telefone tabenga moto asalaka liste po abenga madame Bellevue yebisa botyela nga mpe barisi na kati asala yango te. Ocomprendre mama, c'est par là nde bango bayaka kozwa grâce wana ya kokende bato na kati. Mais juste après kaka kinga kati ya liboso ya mibale eye osalake tozalaki na Osama Ben Laden moko na kati na biso, en fait traiteuse moko azalaki wana, quelqu'un qui était là disponible pour trahir, elle était là juste. Ye nde azalaki lokola meur ya baflatteur. Azoloba mwana moke ya balotete na ye, ye apesaka Madame la flatteuse. Ah, ye apesaka mbongo ya 5 film, tala tala, machin machin machin. C'est par là ntango aflatte, azwi fromage, après akei. Ntango azwi fromage epa corbeau, akei kokende. Ntango akei, akokaki kokende ye moko te. En fait ifalaki akende na bato na ye oyo ayaki na bango, baflatteur oyo bayaki mpe bapetit corbeau bazalaki pembeni pembeni. Nde azwi bapetit corbeau wana nyonso, akei na bango. Ntango akei na bango, c'est fait que babandi ofinga Bellevue, babandi kofinga Bellevue. C'était comme ça, tout à coup c'était comme ça. Eza eloko te Bellevue afinga te, moto ya Bellevue mpe moko te acréa rancune mpo afinga bango ata na audio. Ake yo sila ndenge oye boye, tala kutu yo oza boye, oza boye. Ata motu moko te oyo afinga madame, afinga bango ata na voice apamba ke bino nde bolongwe boye, etali bino, bokende. C'était comme ça, naturel. Baseleste bawabi lelo tofinga Bellevue, balamuka, bamatisi Bellevue na miniature, babandi ofinga ye. Yango omoni nalobaki sœur na biso alingaka buzz. Sila. Alingaki acalcule buzz na nkombo ya Bellevue, epesi makambo. Lelo oyo aza makambo na nkombo ya Bellevue. Aza makambo na nkombo ya Bellevue. On ne refuse pas, moto azwaka motoka epa moto. Moto kaka. C'est-à-dire moto ayebanaka na nsima moto, moto asalaka relation na nsima moto. Tout se passe par l'homme. Oh ouais. Tout de l'homme passe par l'homme. Donc on ne refuse pas qu'aza na barelation malamu na bato, mais koleka na TV mpo bato bafingaka Bellevue ntongo midi pourquoi, je me demande, c'est par quel mécanisme bato wana nyonso bapembe na sila bafingaka ti azwa bango, eza mpo bafinga, sauf personne. Je te dis, nga na victime nango, tu auras pas l'idée. Moi, on m'insulte presque chaque jour. Et na film moko bwaka na Petro Congo, afingaka nga chaque jour. Nzambe asala, chaque jour, je dis bien. Maintenant qu'un jour na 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 bando calculer comment on répondre ye, comment on kozanga ta na finga ye to comment on, c'est pas mon assiette, les insultes. Mais bango, mosala na bango eza kofinga. En fait yango tolobi, ezo apporter nini? Rôle ya mafinga eza nini? Yango omoni, de génération à génération, même bano baoya lobi na théâtre, bakomi na idée na bango, faut tosala Bellevue anniversaire na biso. Pourquoi? Parce que bana aval moko boye ya moto moko boye oyo aza moto ya lelo te, moto ya kala mpe, mais elle s'est dit que bon, biso tout faut tofingaka ye mpo toyebana. C'est ça le problème. Or okomona na kati na ye ana bapédé, ana balele, aza na ba bisexuel, c'est-à-dire moto a mwasi ape mobali, abimaka même tana basi, abimaka mpe na mibali, aza na bango. Et puis okomona mama moko asambelaka makasi ya Sylvie Njoi Njoli, yango nango ya losako ya Sylvie, asambelaka makasi. Okomona mpe mama moko asambelaka makasi, baéglise na bango bapekisaki mambo ya pédé, mais mpona aza abakuka, asoutenir bapédé. Aosoutenir bapédé. Baza ebele, batondi na internet. Mour aloba yango clair, nga na apd. Lekecu aloba yango clair, nga na apd. Baloba yango clair ke nga na ex ya nayoka. Lekecu alobi yango clair, papa Diego Milito a ex na nga. Donc ye amitie de apede mwasi. Atieke Diego, papa Diego aza ex na ye. Yo mobali ya lokwa ndinga na vandi boye sikoyo na papa Diego na papa Diego ex na. Abenga mbanda na ye. Yo siko mbanda na nga. En fait, non on a réfléchir, ça sort d'où? Ça vient d'où? En fait, na kata mutu na oluka ngo na omona ngo te. Mais moto mobali ya komoloba bongo et puis omona moto. Maman hein, eh, a soutenir. A soutenir ye. Et puis maman naza d'accord non soutenir ye parce que aza bakuka. Or obosana ke bana wana mibali baza na influence moko boye ba influencer bana na biso mibali bana ndako. Rôle ya mafinga eza wapi na théâtre? Elomba fingami pas possible. Tikaka. Elomba aza na bana, ana mwasi, abala kala, abota kala, mais lelo oyo bana na basi na mwasi ne ba ofingama. Ezobakisa nini na théâtre? Eloko te. On pourrait accepter concurrence ezala loyale. On pourrait accepter maman. Bon, ozalaki na Bellevue. Bellevue azalaki azalaki corbeau. Aza na fromage na ye, yo loko oza renard mosala noko flatter, oye o flatter, ozwi quand même corbeau, Bellevue atiki yango, ozwi okei nango. Mais liango malembe po soko liango na bokebi te, bakoya pe kobotola yango parce que fromage wana etambolaka tambolaka nango. Mais pourquoi tu vas abuser na ba relation ya baninga oyo oza nango sans se rendre compte? C'est ça en fait le problème. Oh bah ndeko ebele ba oyeba te tisiko. J'étais contre makambo wana, j'étais contre bato nyonso ba ofinga Bellevue. Mais après je me pose des questions. Ba ye na kofinga. C'est-à-dire moni na musique ezali, c'est-à-dire moto na moto na moto na afinga la ye. Lelo na théâtre pe ezali. Na théâtre pe lelo ezali. Seul moto na théâtre na moto afinga la ye te ezaka Bellevue. On n'a pas assez de temps pour répondre à certaines personnes. On n'a pas assez de temps. Toi, na biso, toi, na tante, on le non. Yo, finga, madame Bellevue, il faut tout finga, yo. Non, non, c'est pas notre éducation. C'est pas notre assiette. Nous, le problème, na biso, tout na biso, ils ont manqué. Place, il y a ma finga na théâtre, ils ont wapi. Parce que bato nyonso ba fingami, ma Milo a fingami, ma Moseka a fingami, ma na bato nyonso sans exception na théâtre ba fingami. Mais tout na sikoyo, ça rajoute quoi dans notre culture? Concurrence loyale, on pourrait accepter, mais les insultes ndeto lingati, ça rajoute quoi en fait? Et ba ki sa ni na culture en mboka na biso, rien du tout. Ils ont un avantage à moto moko. Moto moko nde azo jouir na mafinga. Moto moko nde azo sepela nango, moto moko nde azo loba ya ntuka nga nde naza boye na ndako na nga, azo bengaka pe. Preuve ndenge auti ko remercier. Yaka loka ba fier ba remercier ba ministère, ba bato ba fingelaka bango, ba fali, bato ba fingelaka bango, ba wat, ba nani, ba wata. Epe ka ndenge sœur na biso sila auti ko vanda récemment, afandi a remercier bato ba fingelaka ye bato. A remercier na, na miso bato nyonso ke les questions merci na ndenge ofingelaka nga, a, ba fingelaka ye bato. Bato. Clair. A remercier bango. Pourquoi? Parce que toi na posa, wa na posa théâtre ezalaka à côté na yo. Yango bo sala. Bref, nga na koloba. Ba mama nyonso botaka ba ndeko ba PD. Ba mama nyonso botalaka bato ba ofingaka bato na télévision. Na contre ba sentiment moto aza PDT. Non, eza ba sentiment na ye. Je suis pas contre toi. Eza conviction na yo, na ba choix na yo. Moi je peux pas être contre vous. Vous êtes humain, lokwa nga na olinga opoza moto opema wa moto lokwa nga. Tozandi na conviction moko te, toandi na branche moko te. Ya yo oza PD, nga aza PDT. Mais nga na oloba na ba mama oyo batindaka bana na bango batalaka bino. Ba mama bosambelaka, bolobaka tokendaka, tosambelaka en ligne na pasteur Bostra, tosambelaka en ligne na pasteur de la foi. Mais comment vous faites pour na kotalaka ba émission ba PD? Osaka ndenge nini? Comment vous faites pour regarder les émissions oyo eza kofingisa bato? Ba ofinga, théâtre lelo efandi na mafinga. Et puis mafinga wana c'est clair, biso tout est place et bandit parce que avant s'il a un monopole aza nango sikoyo mafinga ezalaka te na théâtre. Lelo eza na ampleur mosusu. Tobongisa bizaleli na biso. Merci beaucoup na bato tout. Ya Sylvie Njoy Njoli, merci. Yango na ngoya. En tout cas maman Annie ba super, merci beaucoup. On zela ata 4 super, ata 3. Nga ata 2, ma sara ata 2, ata 3. Esala biso bien. Ah, voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup mama Annie, ba super, toza ozela mpenza ba super, tozela ngo na impatience na yebi so. Mama Annie sala ngo ye ata lobi. Eh, ye ata lobi mama Annie ba agence eza za. Na posa la bilamba maputa lokwa na obana ba tournage ya bilamba maputa mama Annie. Mama Annie sala ko sala bikamwa. Bien soki mama Sarah beti super. Yo po beti super. Ah, tonyata analyse. Analyse sikoyo na ba super ya mama Annie. Na ba super, mais il faut mutu moko abakisela biso sola malasi. Wana il faut oyebisa mama Lili mère double. Ah. Eh, mère double. Mama Lili, eh, mère double na Belgique, ye nde sola malasi. Ye nde sola malasi. Soki to raté ye toyebisi la mama chéra mwasi na, na Londres. Kasi bazoyoka peti 2024 tobanda yango ata na basuper. Eh. Ah, oyebi ke 2024 ngai na bakabeli nga te, ngai naomona o mabe makasi et ça commence mal. Ata motu moko akobenga ata akabeli nga ata 2000 $, vraiment ezobanda mabe boye. Parfum te bo, ata moto akokabela nga ata parfum, ata telefone aza te. Ah. Ah non. Bon, to espérer, to espérer, toi batou. Espérons quand même. Espérons quand même, on ne sait jamais. On n'a pas eh, de choix. Toi, man, attends, moi, quatre parfums, moi, maman Sarah Jude, nga bena Jude, la maman chéra, moi aussi. Kotika biso boye te. Ah, ba parfum moi euti Londres, eh. Maman Sarah Jude, nga bena Jude. Toke répétition pa Diego na koti koto mais bato bayokanga kuna. Pitié. Ba solo moi bongo. Merci beaucoup Noko Yams, merci na bandeko nyonso tu bolandi biso, tokutani na bino, au revoir na prochaine émission. Au revoir, bye.